Bien la famille, bonjour ou bien bonsoir selon elle ou ekoya koku tabino. Ndenge kaka tolobaka na bino bandeko comme d'habitude. Kolala kola mukezali habitude te. Ezaka ka grâce oyo nzambe apesaka ngai na bino. Bongo lelo bandeko. En tout cas, repas na biso ezali nango simple comme bonjour. Repas oto zali kolamba na pokwa na moyi ya lelo plito. Tomona kabana na biso tango nyonso tu bazali na mikakatano pona bafufu. Bazaba na mike bazolia fufu meler bazokola bazolinga penza te. Alors tozawana kaka pona kosala ba variété pona bango. Lelo tozali na pomme de terre na biso si to kati kati yango to sokoli yango bie bomoni to tie na sani. Alors sauce na biso bandeko yango oyo toko salela yango yo oyo to salela ka lasagne oko kipe ko salela yango na system oyo eza na mususu alingi ya ko salela oyo babenga kango pe kaka cheese mais deja si banika yango meza na misusu pe balinga kana bango oyo penza ya poussière ako kipe ko tia huile na biso ndenge kaka tolobaka. Be gredia na biso ezali, karote ezali, vianda che ezali. Alors bandeko, sans plus tarder, nzungu na biso yango yo, oyo tozali kotia na moto. Alors totie nzungu na biso na moto, tozana eloko mususu te, totie onyo na biso bandeko, tokati kati onyo na biso totie yango, j'espère, hein. Ce que Zali kaka viande hachée, ya viande hachée, tu as la ranabitide, ya kocha katikati, ya oignon. Mais le col Zali, tu ressales la yangona pomme de terre. Pomme de terre, Zali est belé. J'espère, bon, moni bandeko, to tie oignon, ya mobimba. Ya mobimba, yangoyo. To Zali ko louze la oignon. Ebe la kaka mouke kaka. Eko sala malamu makasi. Mais après avoir causé la oignon de biso bandeko ebela mosi azalaka wana pona kokanga maboko te tango musala ezali kosalama ozali koracheté tan na yo me ozali pe koveye na oyo yo ozali kosala bandeko nangana zali kobalola oignon na biso dans l'entretien bandeko nazali kobalola nazozwa pomme de terre na biso, nazali kozwa, nazali kaka, kotia awa. Bomoni pomme de terre na biso bandeko, nyonso tu bandeko, na tche nangayi awa. Bomoni, na tche pomme de terre na biso awa. Nazo bongisa yango bandeko. Bomoni, nazo bongisa nangawa na lutu te. Po lutu ako sala musala, oyonga nazo sala te bandeko. Mais ma boko ako sala yango lutu ako sala comme il faut te. Raison pour laquelle moi si soki yo lingi ko banda ko lamba il faut sokola maboko na yo po na hygiène. Ezali bongo très important. Na tie bande ko pomme de terre na biso awa bomoni ka même sani oye uti pomme de terre bomoni ezali lisusu lolenge oyo esengeli te. Pona na chaki papa chef na biso yango yo na chaki na deki bimaji na chaki awa na baloli yango po ezala gu olie pomme de terre yako chaka ka seki ndenge wana ezali malamu te bandeko tozo balola toujours nini na biso bosomo na bino moko na kamati sikoyo vianda chaîne na biso comme d'habitude yango yo. Tango zo tombo la viande che, sala attention parce que na sekou na ba tche la rabiso papier. Bomoni na tche viande che nangayi. Bandeko, nazo balo la viande che nangayi. Bomoni, nazo balo la ka viande che nangayi. Le temps oyo ngayi, nazo balo la ka viande che nangayi. Bandeko nangayi, nako tarde te, nazo continue toujours. Na kamati oye zali karoti nanga bandeko bomoni lolenge na ebisaki binobo salaka omoni karoti okati kati kati
ndengo katikati boye ozwi na mesa ozwi na sani boye cha yango na mesa ndenge ka nda ku mobimbezo salaka aller retour bandeko na ngai bango pe bazoliaka yango kaka neti bazoliaka na nguba donc pona esokola kamisu bomoni kama mukio na tiki ngai moko bandeko yangana na kolia lia na ngai yango yango bomoni na tiki o ya muke ezali malamu mingi. Moi ça tarda katana été azo balola na ye bandeko le temps oyo na zo balola kana ngai na zo profiter pe bandeko ko tia biloko na ngai nyoso na kati ponga ina racheter tana nga sosi oyo ezalaka na yango na bepis na ngona kati me boye bilolenga ya bepis nga ba mindele ndenge zalaka du yo moko fo batisa yango bandeko na nga olingi o rape yango na ka na sani apre otie awa otie olingi po rape yango mbala moko makasi na yo moko kaka ya bu mama mutwe kosila ko jouer awa me soki penda nzungu ezo toka bandeko oko rape na kati te po eko simba te bandeko na ngai nazo continuer ko rape biloko na biso ngai wana soka eza nango ya nga moko na koki ko kata na nga eko sala nga eloko te me lokola ezali ya bana yango wana nazali toujours ko rape po bango biloko babengi be ingredients balingaka te or ke bayebi te yango nde mutu ezobongisa biloko sa yango pe biloko ekozala mpenza malamu mingi te oyo eza necessaire kita yo kaka mama oyebela kataka mwa mike mike mpona toujours bana esala bango bien bandeko fei na biso ya solo yango oyo na tie sikoyo nazali kotia kib magi na biso na kotia trois mpona na pomme de terre na ngai natiaki deja mibale po nalingi te pomme de terre ezala kaka lolenge wana ekozala malamu mingi te bomoni nazali toujours kobalola yango nazali kobalola ba mama nazali kobalola yango toujours bomoni yango nazobalola viande hachée ezali kochanger couleur déjà misusu echanger misusu nano echanger malamu te yango wana tozali kokontinue kobalola bandeko na ngai mwasi eza kaka liputa te esengeli koyeba kolamba epui koyeba ko luke la bana kamwa ba repas ya mike mike po bana na biso fufu bazo liaka na bango lere bazo kola bandeko fufu bazo lia me lere ezo koma kaka na moma bazo kola bana ngo bazo linga penza fufu te sikoyo yo fozala na variete ya babiloko na bango siko soki variete zate ezo pesaka pasi mingi c'est ça le problème oyo esengeli ngai na bino toyeba yango wana bandeko na ngai yango oyo nakamati lisusu papa chef na biso bandeko natie kaka na kati ya sauce ya viande hachée na ngai wana bandeko na baloli olingi mpe otia na yo karoti ya mobimba yo kaka oyo eza nano mibesu place moko na pomme de terre yo me toyebi ke mutu na mutu aza na lolenge ye esaleli na ye donc c'est un peu ça me oyo bandeko tozolakisa toujours modalité lolenge nini mwasi akoki kosalela bomoni bandeko tala
viande hachée na biso nyonso tu échanger na yango couleur bandeko lokola échanger couleur siko yo tokotia sans na biso bandeko yango yo tozo tia sauce na biso na baloli yango moke na bakisi boite mosusu ya sauce na biso yango yo toujours bandeko tozo balola tozo balola mes bien-aimés tito komona finissage na yango ekozala malamu mingi en tout cas bandeko bana basepelaka na yango makasi ngai moko pe mutu na olo bana bino pe na liaka ngo pe na sepelaka na ngo pe makasi. Donc c'est un peu ça. Et ça m'a l'air mingi. Er n'yon so fufu fufu fufu. Et simba ka penza te bo moni bandeko. Ya mouke kaka ya mouke oyo. Na tche mai moko ya moukie na ningisi. Na oyo aliboso. Na ningisi lisusu na oyo ya mi bale. Ale na tche na sani na nga pwe sala nga yi bien. Na tche na vianda tche na nga plito pwe sala nga bien. Po na lingite. Na pedre ata ndambo. Donk ba bouteille na biso. Alo bandeko na nga yi. Yango yo tozali ko melange toujours. Tozali na biso ko melange. Biloko na biso esala malamu mingi. Tuzo continue ko melange. Tozo continue na biso na ko mélanger bandeko sikoyo toko koma na moment ou toko kamata sauce na biso wana nyonso tu toko tia yango bandeko likolo ya pomme de terre na biso bandeko bozo mona tozwi sauce na tozwi pomme de terre na biso bandeko yango yo totie awa totie yango wana alors toko sala sikoyo système na biso ya kotia na zwi nini na ngai lutu mususu na changer lutu yango sauce na biso bandeko na ngai sikoyo twali ko sala système ya kotia yango na likolo awa tozo tia yango toujours na likolo bandeko na nga bozo mona ndenge to bandaki na ndenge ya kokendela yango ezalaka nango mpenza bandeko na nga vite fait ezalaka vite fait kamwa tan nango kaka ezwamaka nango na four l'air tokosilisa bokomona bino moko tokotia yango na four na four esalaka ekosala malamu makasi. Nazo tia yango penza nyonso bandeko. Po na bana bakokolia pomme de terre, pomme de terre te quand même. Do tango bazo li ozo mona penza oui, na gu na kati. Donc c'est un peu ça. Ozo mona na soupi yango.
nyonso tu bande ko na ngai na sopia. Siko yo nazo changer lutu pona na longo la penza malamu mingi. Mwasi mwasi yeba mosala biloko soke ziki ezalaka lisusu na gumo kote bomoni nzungu nanga na kati trep nini propre donc ziki ngutu te donc c'est comme ça mwasi il faut yeba mosala za très important pona biloko soki deja se ziki bandeko nanga ekezala lisusu na gu ya malunga te gu ekobeba gu ekotika la lisusu naturel te. Tolongwe bongo bandeko sikoyo. Nazo fongo la siko bouteille na biso. Ya fromage. Nazo ya wana je m'excuse. Nazo mbunya nako fongo la fromage. Machine nwe kanga ya ngo makasi ya. Bomoni bandeko oyo fromage na biso tozo sopa na kobongisa yango na lutu tozo sopa eza na misusu basale la ka cheese ya cheese lolenge moto alingelela ka bomoni yango oyo cheese yango na babengi fromage mezala misusu akolinga fromage oyo penza ya ba poussière a sopi ombalele kina lakisa bino na spaghetti menga siko na repa oyo na lingelela ngo sikoyo na jarre ya cheese oyo bomoni lutu na nga siko musale ezo sala yango oyo bomoni mama na lamba ka biloko ya mokete na linga ko lamba biloko ebele lele ko sila na ngobana na nga bazo sala baturu na bango ya ko lia ndenge balingi bazo tombola bazo zwa bazo tombola bazo zwa eke ede bam. Chako na mwana mubali moko alingi bale. Bana mibali bandeko. Balia. Balia makasi. Bomoni ngai moko. Nazo bongisa. Nazo bongisa. Donc, nazo sala en sorti ke cheese na biso eya. Donc fromage na biso plito. Eya esika moko bomoni eloko siko na osala yango wana. Yango wana nazo sala. Fromage eya esika moko. Minute nazo lutu wa moke. Mama ana penda linga kana yete abitidi ya kopedre biloko. Kwa wale lobi, esengeni na biso, bana na nzambe, toye bako jere yo, toye bako jere. Ndo kina linga kapenda baperte ya biloko. Ndo kisempe, sabo mwani luti nanga, nyeo so ya mweli nga kotika la nango. Donc c'est un peu ça. C'est quoi parti à l'autre langage à mouké et bandeko, na zui nangango nyonso. Si quoi n'enge na zui boye, nini o na zo sala. O koki na yope, ko chaya ngo na fumba la moko. Mengai na lingi ko chaya ngo na fumba la moko te. Pona, so ko chemba la moko bandeko nangai. Biloko mshweza la kukumona ebandiko zika me yango nanu ebelite. Rezo pour laquelle nakanga kananu boye. Bomoni nakangi. Aluminium nanga. Nakozwa ngo memi mezir. Bomoni nakalikile lisusu. Memi mezir bandeko. Nazwi.
Alors, ndenge na sali boye siko na kosala nini na mesure yango na beti boye na kosala nini siko yo na kangi yango. Omoni ndenge kangi boye pona o éviter au cas d'accident ezika makasi bandeko na kangi yango bien. Siko ndenge na kangi yango bien boye bandeko na ngai na fongoli siko four na biso yango yo mama Anne amemi yango na memi yango bien bandeko na tie yango siko na kati na four na kangi bandeko four na ngai na fongoli yango siko po na courant yango yo na tie moto na ngai o eza nango minute na tiaka ngo ti na suka na 60 ba oyo ezali po na ko régler oyo mingi mingi ezalaka po na mopepe mais mama ana mesana ne déjà ko tumbela ka ko belisa biloko na ye na mopepe ka ya gâteau po kenda ka malembe malembe bien rythmé awa na tie na 180 tout comme soko za no pressé pe to ko tie no pe na 150 ezobela ka nango malembe malembe. Donc yango bandeko bokomona kaka finissage lolenge eko sala. Merci beaucoup à suivre. Oui mes bien-aimés, bomoni sikoy bisoye. To fongoli bandeko yango yo sikoy na zo longola bomoni. Le rôle nanga na zo sala sikoy nde na zo longola papier aluminium nangai yango bandeko rol nangai yango nazo sala nazo longola kaka papier aluminium oyo nazo longola lere pe nazo longola ngo na osala nini na kubua kango poko kiko kipangote donc c'est un peu ça siko bandeko ndeke na longoli papier aluminium na biso bomoni na kotika yango sikoyo na kati kuna na kozongisa yango na kati bandeko sikoyo biloko na biso ebeli nango me elingo sala siko finissage oyo papier na biso toujours ya cuisine na kati parti na ngai pona fona soigner esi ndenge na bendeli yango pembeni pembeni bomoni na zongisi siko ndenge na zongi si yango bandeko na kotika yango sikoyo na kotika yango ebela ebela bien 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 likolo esala décor ya bien comme ça kozala malamu mingi pona sikoyo tomona finissage na biso. Merci beaucoup. Bien la famille, coucou la famille. Bandeko na ngai yango yo repa na biso ya pokwa ya lelo. Donc yango yo bandeko tozo lia na biso biso nyonso. Na place oyo to lia fufu bandeko na ngai yango oyo tozo lia. En tout cas bino moko bolanda ki bande bande liti na suka lolenge oyo tokeili na yango. En tout cas ezali nango simple comme bonjour. Ezali na yango pasite bino nyonso tu bandeko bomoni yango bongo bandeko na ngai en tout cas tozali ko dédier repas na biso oyo na ba oyo nyonso tu bazali ko linga préparons nous TV tozali ko dédier repas au pai na bango ya patience moi na Belgique to dédier repas oyo et pai na yo mama na biso Arli mwana ya France to dédier repas oyo epai na yo mama na biso Bio mwana Manchester to dédier repas oyo epai na yo mama na biso Nunu mwana ya Londres to dédier repas oyo epai na yo mama na biso Lola mwana ya Irlande to dédier repas oyo epai na yo mama GG mwana ya Limerick to dédier en tout cas repas oyo epai na yo mama Biolendi mwana ya France to dédier repas oyo epai na yo naba oyo nyonso ba bonne na biso bandeko ya vrai
Oyo bazali kolanda préparons nous bazali pe ko contribuer na préparons nous jour et nuit. Ba boné bazali se ko mata bande ko tozali ko déduire repas o epai na bango. Maman na biso espé mwana ya tala mwana Irlande na yaya na biso Brigitte. Tozali ko déduire repas oyo epai na bino ya Pelagie ya Tina. Maman na biso mode bandeko boza ebele ebele ya jari boza ebele ba ona tangi kombote boleka na kolimbisa ya losi ya mwana ya France. Maman na biso ndo na mwana ya France bandeko nazali ko deduire repas oyo toujours epai na bino. Bongo bandeko na ngai yango yo repas na biso bino moko bwali ko mona bomoni nakati yango bandeko nakati yango bomoni nakati yango nakati lisusu awa donc toko banda ko tombola kaka lolenge oyo tozali ko kende na biso bandeko tozali na biso ko tombola donc toko tcha yango wana bandeko mutu na mutu azali ko yana ye ko se servir lolenge oyo ye à moneli à se servir na ye en tout cas bandeko ezali repas moko kitoko makasi bino moko bomoni ndenge evandeli oyo mesire ya mama ana akolia na ye avec appétit et ko sala e bien makasi bandeko yango repas na biso en tout cas bandeko na ngai oyo nyonso tu azali ko fourchette na biso yango yo bandeko na longoli plateau na ngai na tikeli bino bandeko oyo bino moko bomoni yango en tout cas boko lia yango avec appétit boko lia boko tonda olieta nyonso fufu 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 ezalaka nango penza malamu mingi te alors en tout cas bandeko ndenge kaka tomesana koloba soki Yesu Masia zongi te tokokutana na bino na numero mosusu soki na makusa na biso ya baviti fete tokokutana na mateya soki na mateya te tokokutana na bakonseye vraiment ekosala biso kitoko makasi ba bon appétit à tout le monde que Dieu vous bénisse bye bye.